La femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, on a conçu maman aux Alina par la prière. Pourquoi assister ici quand nous sommes au il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière. Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problème est that na coach lo appointment. Merci maman. Okay, thank you. Okay, benga ngaka. Bye. Toyeko présenter bino lisangana biso ya Women First in poete ezali eloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozala na pasi bengo biso tokoyepona tina na kosunga tosangana tozali bele. Women of Destiny is une organisation vraiment ya ba maman de tous en bino besoin ana kati équipé te ozala maman chrétienne, ozala maman musulmane, ozala maman sambelaka, ozala maman sambelaka te, tous en a besoin na yo tango ba bengi maman do eza mwasi. Tous en a besoin na yo awa to sangana biso surtout pour que to travailler ensemble to la kisa maman o azali eloko ya koyeba o yo zana ngo ya koyeba to bakisa na ndeko o azangi eloko ya koyeba. En tout cas na invité ba maman nyonso to o bozolanda biso na ngonga oyo maman za wapi benga biso na numéro Women of Destiny to sangana elongo pour to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Woman of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas, ma sœur, que tu as un destin? Tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici, vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève. Tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom na bande konyoso bazali kolanda ngai kombo na nga Sœur Nana Lumaya Women of God na ye ko memela bino organisation na biso ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali kosunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté te ezali pona mama onyo so azali kobenga mamwasi. Tozali na ba département ebele na kati intercession ezali counseling ezali kokende kotaba bana ba hôpital na ba prison onyo so azali na problème na kati ya ndako azali welcome na kati ya Women of Destiny. Na mama oyo vandi oyebi kozana likabu kati na bomoi na yo okoki kobakisa ya please na kati ya Women of Destiny ozali welcome. Yango tokozana esengo mingi na ba mama oyo tozali kosangana deja po toyamba bino na kati ya Women of Destiny. Nzamba pambola bino. C'est à l'Éternel que dans ma détresse j'ai crié et il m'a répondu. Jérémie 33:3 ndebenga melo ya Nzambe natangwa pasi belela masia akoya nola yo papa yalla bake yokosa ona nene kolela yesela kate yalla baki pinzoli na ngai yakobongo nesengo papa.
likia na mama lobi mama ya kozanga na ye napesi motema na ngai epai na yo oyo atia likia na yo oyokisa makasoni te papa. Sa miele ngape na sengi ya wako kisa promese na bomoi na ngai tala ndenge na tomoli maboko likolo epai na ndako na yo ya bosantu yana na ngai papa. Yana la famille qui kala papa oko sakate papa ya oko sakate papa osalipe moto te poyo oko sangai sala comment bima balelio Chikanga ite sembalala boko papa papa oh éternel Dieu des armées kanga ite naboneli butu na moi nkolo losambo na ngai mwana mama liloba na nzambe lobi ce qui se confie à l'éternel sont comme la montagne des Sion qui ne chancelle pas. Papa nene akoki kopesa nyoko tolibanga soki mwana sengi elipa ebongo yo yokela likolo na se opesa ngai te mwana na yo
Et oui, DM5 Home Video pour mon artiste. Oui, DM5 TV Promo vous offre le service de high quality comme les albums, le clip, prédication, concert, mariage et convention. Oui, bien-aimés dans le Seigneur, vous avez des clips vidéo, vous avez vos prédications, vous avez vos mariages, contactez DM5 TV Promo. Un prix spirituel. Women of Destiny, la femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, je voulus de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, on a consommé maman aux alina nous sommes par la prière pour pouvoir assister. Ici, quand nous sommes au il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière pour bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière? Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Allô, Women of Destiny. Problème exact na coach lo approach. Merci maman. À bientôt. Thank you. Okay, benga na taxi. Bye. toyeko présenter bino lisanga na biso ya Women First po ete ezali eloko moko ya très nécessaire mpona ntina bamama tozali na mabondeli tozali na jeune prière ntango nyonso kozala na mpasi benga biso tokoya mpona ntina na tosangana tozala ebele. Women of Destiny is a organisation vraiment ya bamama bamama nde toza na bino besoin ana kati équipe te ozala maman chrétienne ozala maman musulmane ozala maman sambelaka ozala maman sambelaka te toza na besoin na yo ntango babengi maman donc eza bana Nzambe. Bonsoir bisika nyonso bokutameli Nzambe apambola o nyonso aza kolanda biso na tango oyo. Merci mingi na pema na bombo ya pesi biso pe na bolingo oyo asili kopesa biso sukati na mukona lelo. Ngai wabino Sir Nana Lumaya, Women of Destiny. Glory be to God. Na eli susu na kati ya emission na bino bolinga mingi. Na kumisi Nzambe po na mukolo kitoko apesa kinga lobi ya mbota malanga la kokisa ki 45 ans. Nzambe azwa lokumu aza kosala ya minene pe azo continuer toujours kosala. Na kosenga merci na bandeko o nyonso bakomela kinga na Facebook, o bakomela kinga inbox, o bakomela kinga na portable, o babenga kinga na téléphone, na mona kipenza bolingo na bino. Et la kisite so na répondre bino boete mais na Facebook pe na ko répondre bino. Nzambe apambola bino abakisela bino ebele, bolingo eleka toujours na ko continuer ko régner kati na biso kati na makila o asopaki na ngomba Golgotha. Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo, ndeko o nyonso pe anniversaire na yo ezali na moi oyo Nzambe apambola yo. Nzambe apambola mama langa champagne rit na monye na ligne wana. Shalom mama kalanga shalom Nzambe apambola yo. Sœur nanga Jocelyne Victoria Nzamba mona yo sister de moi de long time. Na moni l'homme de ma vie Arthur Mwalangongo na ligne. Nzambe apambola bino nyonso ba o bazali kolandanga. Merci vraiment Nzambe aza malamu. Tokoleka toujours na kokumisa ka epe ko sanjola ka etino retour ya mwana na Nzambe. Lelo lisolo na biso ezali nini bandeko na ngai lisolo na biso ezali respect. Po nini respect parce que toza komona lelo kati na bana Nzambe respect ezali sute. Bao baza komi benga ba chrétien respect za isusute. Bao baza komi benga ba serviteur de Dieu respect za isusute. Na moni mama langa Joel Yembo na Safi ya London na kati aline Nzambe apambola yo. Hello mama Kadi Joshua Nzambe amona yo isika yo zali. Nzambe apambola bino penza na bolingo o bozali kolakisa toujours na kati ya Women of Destiny na glory be to God na ba mama ya mapamboli isika nyoso bozali Nzambe amona bino. Si je na biso alelo ezali respect kati na bana Nzambe. Pourquoi respect kati na bana Nzambe? Na kasi tozota ndenge bana Nzambe baza ko behave. Bana Nzambe bakoma ko sola mabe. Ozo bate su mwana Nzambe aza nani o ya mopagano aza nani? Lelo comme on dirait na koloba nini éducation ya mutunde komi ko jouer. Mais bazo ba biso tango yambi yeso komi moko obotami komi yasika.
do yambi lokola mokonzi pe mobikisi comme aza mokonzi na yo aza mobikisi na yo donc comportement na yo pe il faut changer et le bel na pe il faut changer ezaleli ya mwana nzambe il faut changer yo zo senga nzamba sala mais yo comportement mabe kotonga kopanza impolitesse rudeness yo kanisika so yambi ya nzambe ne nzamba moni kaka non nzamba lingi na batu oyo za na bango bato za ko vivre na bango batu bikila mo abatie pembeni na yo o asangisi bolingo kati na bino olinga pe bango siko yo milinga akayo moko po yo sambelaka yo ka soki yo tiki masumu ya komela ya kobina ya ekobo ya moibi wana ndio bongwani mwana nzambe respect azana ngote mosai na nzambe azana respect na banzimite tokoleka na lombango na kotanga na mukanda ya Lévitique to toyebi biso totambola toujours na makomi lelo évangéliste Dani azate na régie azui moi contre taza esika mususu moboko lelo ezate moi kokoso nazala mama dina na régie do sobozo monanga na bozo la ngana Women of Destiny na minicho yo mama dina ndaza na régie mama dina kikala nzamba pa molo nzamba mona yo gloire à Dieu mama batomboki mama dina mtazo tianga life na minicho mais faut mon appelle life yango nde to bandaki nzambe azaloku mama dina nzambe apambola yo nzambe apambola to kotanga na mukanda ya Lévitique 19 verset 15 bolimbisa ngai papa na nga Dani mutatangela nga mingi Bible lelo azate Lévitique 19 verset 15 elobi na biso vous ne devez pas commettre l'injustice dans la jugement. Donc tokoki ko sala injustice te kati na jugement na biso. Jugement na biso na ndenge nini? Nde kwa elio lisolo. Oyebi kutu mutu na makolo nango te. Kaka po aye kopesa. Comme mutu wana ya lingaka mutu wana te. Comme elio lisolo mutu na mbala moko bandi ko sala jugement na yo. Mbala moko po bandi ko condamner. Mbala moko bandi ko sala injustice. E asolo li pe mabe. Yo kutu ndo tika kiye. Nga kutu. Nenga kina loba na eboye. Ebongo ala pangai. Yo mwana na nzambe. Vous ne devez pas commettre injustice dans les jugements. Ndeko soka elio lisolo, yo kana lisolo. Senga molimo mosanta sosolisa yo. Mabeza wapi elo ni nako bongisa awa. Babi mwana nzambe abomaka moto, apelisa moto te. Yo sko tang moninga memelo lisolo mbala moko ale toleka. Yo po nga kutu nazaka ko nga kutu makamso asala na ebiete. Yo ndo ebiete. Yo kando moni na kati église no kasi yote yebo na bo no azala kama be to saka ne kala to yeba na poto ati mais yo mwana nzambe ti lelo change ati yo mwana nzambe respect za na baninga te yo mwana nzambe ko solola na yo elobeli na yo tangu muninga ela ko likambo soki to kitika na 15 wana tu ne dois pas te montrer partir envers les petits. Et tu ne dois pas avoir de préférence pour la personne du grand avec justice. Tu ne jugeras ton compagnon. Bato bazo comprendre boki ko tanga bino moko bolimbisa ngana miso zo mona malamu te na yeba kite ke evangeliste azate pona koma na problème ya miso. Na kanisi makomiezo bana biso malamu awa. Yo okiko zo parti ya muto amemeli lisolo te. Mikolo kutu baloba bayoka kamato nyoso mibale. Yo koka ka lisolo ba memeli yo tango komona muto amusoko mokatele mangala impolitesse. Pona ni po muninga ela ke lisolo ebi no pe vérité na ngoto yinika mutu dans les vides. Est-ce que lisolo muto na memeli yo eza bongo? Est-ce que lisolo muto na memeli yo eza ya solo? Po mutu musoko melope lisolo kaka po asala na ye kaka ba mona ye munene. Aluka kaka bimisa muninga ne mabe. Yo pe komo zana ko sosola to zana sagesse te olokoti yango. Après mi bengi mwana nzambe. Mwana nzambe examina kati. To mona roi Salomo ba memela e mwana. Ya oya kufaki na wazaki na bomo. Ezaki roi Salomo e mama dina. Alobi mama ya mwana bango bakomi ko wela mwana nanga oya kokufa ye. A utilizaki sagesse. Asengi mbeli. OK. Tozo kata mono na katikati to kabola ye. Mbala moko oyo azalaki mama ya mwana bayebaki eka na maloba. Alobi te pesa ye azwa mwana. Po ayoki pasi ya mwana na alobi te bakoboma mwana ngate voma ke ndoboka ma place mususu me azo vivre.
bala moko roi Salomo alobaki nini yende mama ya mwana bazwa mwana bapesa ye eza sikolo kwa mwana nzambe tango baninga baela ko masolo muninga ele o sujet mama Aziza Maimona nzamba pambola my sister, God bless you, God bless you. Amen, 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 nzamba pambola yo. Tango muninga memela ko masolo. Et puis tango zo benga muningo solo kana tonalité nini mwana nzambe. Mwana nzambe ebutu ko solo te. Mwana nzambe so akatelo lingala ye kaka bongwana. Ye kaka sambelaka. Ye kutu na makambo omona ngate. Ngai kutu boy. Ngai kutu boy. Mais tala impolitesse na munoko. Tala ki rudeness na munoko. Sœur en Christ insolente. So kabia peso réponse. Okina nzeto ningano. Oh sera imba na choralité. Kaso se tozaki ni na ve vendredi. Modula zeko sambela zon tutu kapenda boy. Ba passer na kati église. Mondima elio sujet, elio problème ya mondimi mususu. Bokata kango ndenge nini? Po mondimi on apesa ko ba veste, apesa ka mwasi no ba saki ba fantaisie. Yo kote lié. Po yi apesa ka. Mais apesa ko pe mana bo moite. Yenda apesa ko santé kitoko te. Nzambo atinda ki osala musala na ye. Yenda za ko batela yo. Aza opeso pe mana bo moite. Pasteur akoma kosala injustice na kati ya bandimi na kati ya église. Ebango pasteur rudeness ya ndengwana na bandimi. Agangela mobali ya muto ndire muto wa musala na ye. Ata bino mboko. Bana nzambe. Apart Jésus nde tolobaka lelo na kati ya Bible keno asili kaka tango akutaki batu bazoteka na wenze. Apanzaki batu. Po azan nzambe. Amonaki ke bazako déshonorer etonga tata na ye esika ya papa na ye. Batu bakomi koteka. Mais yo passé comme maman na pesa kabwe maman na soka keye maman na soki akime église kasi biso église rente ko futa mai sute yango foko ma rude na batu misusu passer la koza mikoso ki bolingite bo kei bandi musu ba ko église nanga yo sala église place kute bando yebite nande ngoko kufe ko tikala ko zala po nzamba za nzambe akotikala peka ko zala nzambe. Moi ça libala se passer à zolo banaine on dirait moi na kutu ayena nda kwa respecta kae pas passer la bikeso na meki buzo bana mwana nga manquer mais ce que moi c'est abata libala faut monde passer à zo manquer donc passer yo ti lelo passer Saint-Esprit changer vie na ote passer nengo zona pena Saint-Esprit changer langage na ote angara mo peto kondana basango kapoto kondane kake poso tali sango ne lobeli na ye na etambole na ye na elateli na ye na vi na ye dozo mo peke no muto azo mi benga azo a mérité ko benga mamosali na nzambe mais yo pasteur ko ya place batu baza langage non na ya pasteur mobulu okomi benga prophète okomi benga apôtre okomi benga évangéliste okomi benga maman bikude okomi benga prophétesse okomi benga whatever mais langage na yo elobeli na yo passer la koma komona bandimi na kati ngezi bana misala na ye to kande bana misala nzambe ya yote ko ye église za ki moumbu te ko ye église la kiseke batu na vie basuki no bazoluka nzambo akela bango we apesa bango pema na bomoy oba pa muto alali pa passer azo benga ye na butu oh papa ozawa piponga voiture ekufila biso ko ketikela ngango na garage et puis faut mona tonalité de passer azo sengela service. Po papa na boya ka te frère na zalaka gentil. Ozo take advantage on him. Po na nini? Po mi bengi musa na nzambe. Po mi bengi mwana nzambe. Po mi bengi yo sambelaka. Po kenda ka boati tena kenda ka nganda tena kenda ka ba million na bango buzoba wana te. Mais comportement na déjà mwana nzambe za buzoba. Comportement no mwana nzambe déjà za dini liboso ya nzambe te. Passer ko benga pa ser na micro azo gangele na kati église. Likambo salama ki na libanda. Ton rapport moko baki ko pesa pasteur. Ya so c'est la sko dimanche tang batu ba vandaka. A telemisi pesero na bino batu telemaka Ngakutu na ndengo zo banda. Na ndengo ko suki sela. Nzamba okuta no kana sika. Na ko yeba na ka jour wana. Bana nzambe bazana besoin minimum respect. Bana nzambe baba esclave te.
yo soko kambaka chorale soki babenga bino ba dirigeant elaki te so ba bazoyema na sima nde fo mona bango lokwa bana miki ogangela bango ndengo lingi parce que yo za dirigeant chorale otoza mokonzi ya protocole no mwana nzambe langage na yo faut changer lobeli ne faut ezala ya ambonesi ya komi kitisa kande bibezo ba biso mi kitisa nzamba tombola yo pour langage no apambe ko benda pe batu na église olobino kutu verset te o prier kutu te e lobeli no ya pamba e bendi batu pe ko mo église e bendi batu pe ko ka liloba na nzambe pe asali ba mama tokenda ke église comportement na biso soko kati lingala mutu penda vanda bi e bongo sera ngo boy ne bozo inviter na église na bino na oyate yesu ko pasteur tokende pa tozonge pa biso ne surtout bana nzambe to mitala penda na bandeni na monde ya ba chrétien de to mi bengaka batu boni basi baloba na yo mama sambela ka wapi yo papa sambela ka wapi papa te aka wapi pona moni ezaleli na yo evandeli na yo kozala na yo etushenga makasi combien basi batu na yo siko po banda komi examiner soki yo place yo zalaka kurani ni yo pesaka faya nini yo pesaka na batu bolingo nini yo pesaka na batu Delo komba nzambe sambwisa me koma kaso batu ba ba aventurier situ kombe bandaka PAS pasteur hey ya bango kutu na yebite poison kutu bien président kutu azo respecter batu ozo kepeta na housing na babiro to kenaka bazo koma ke bazo treat everybody the same na respect do peta ozo koma no office na respecter batu mutu amokila ebike mutu azana droit à respect mutu azana droit na ye mais yo mwana nzambe zo yeba yango te pasteur ako gangela mutu anyhow po ya tele magana share kasi fala botika la ndi eternality na biso na bino to pe maka ndenge moko na biso na bino to tambola ka ndenge moko eza kaka onction nzamba tie kati na yo tangu mususu pe na connaissance pe ya parole misu pe connaissance zéro kaka miracle bote ande liloba na nzambe to yo kabinoti bote liloba na nzambe sala ba deliverance kati na bato po liloba ngo nde changeaka babi tambiso to seek the kingdom of God wabino bote ka watengo the kingdom of God pesa nzamba ko sala yaka na enveloppe nzamba ko sala ngo kingdom of God et puis faut ba passer ngo ba sengela kana ba prophète na ba apôtre nde ba sengela tango c'est comme si soko pesi to zangi bomo ya likolo c'est comme soko pesi ngo te sorry soko pesi ngo te opema na bomo iko stopper kaka pa po pesa ki pasteur te amen sister Beloti Kolani nzamba pambola yo les musiciens chrétiens célèbrent nzamba pambola bino sika bozali amen thank you bana nzambe respect ngo bible zolo bana biso awa respect bana na nzambe soki botangi pe na Genèse 9 verset 5 à 6 mama passer soka kateli banzimi soki balbenga ni lingala yesu ata famille royale ezana respect na batu le moment passé comment ye queen penda ko queen famille royale na bango église bana pasteur kutu ba impoli na banzimi na ndenga mukete is my dad's church papa mina sala église nzamba tiende représentant na sika wana mwa ya zuma porto na bozokota bozobenge pasteur eza yete za nzambe bana pasteur ba respectaka ba frère te ni ba sœur ni ba maman na kati église pona nini église eza ya papa na bango église eza ya bango et puis toi na ba témoignage église bele batu balongwa likola ba impolité sa bana ba pasteur désolé que c'est déjà pasteur et moi quoi c'est impoli moi ce n'est pas impoli maman pasteur faut à la modèle sœur en Christ il faut à la modèle frère en Christ il faut à la modèle mutu soka vanda bi mutu penda ndenga zalaka nga zamba témoignage bato bako témoigner même en Afrique bato bazali belé totanga na bango na internat bazana ba Facebook na ba komela kanga ba benga kanga na tozo ndima te
1 azaka fille ya papa 2 na aka teti 3 na banga mutu te 4 na signaka tout I don't care ndenga nazalaka me lelo kozala na nzambe molimo wana kati na ngai liloba na bomoi kati na ngai nzamba makamba minene kati na ngai akitisanga abuka ngai nakoma ambo nayeba ke yende aza likolo na nyoso yende aleki nyoso kande tolobaka bobele ye nzambe na bomoi mutu musu pe avandi alobi otali oseki mutu mususu atongi olobi gloire à Dieu mutu mususu akena kuya asali likita po adeturi yo pesi ye mbote yoka niveau po bato bazali yo bakotémoigner o nana azalaka bazali donc mutu nazaka okela na mokili ezalaka bapara na nga that's it eza la loi I don't care mena yeko mona ke nzambe nde aleki nyonso koza na nzambe kati na eza bolingo kitoko koza na respect nzambe kati na eza lengi omape mtabengi ngabi nana ni wenjo ko nasema neno wa Mungu unakuwa na sali leo bazo ndima ngote sona kena famille papa bazo tuna nana inange bazo kamwa baleki nanga bazana mboko ba ko témoigner yango donc za mona ka papa na ngande aleki nyonso nanga moko po mkono kufa pena okenga moko mena ko mona ke vie eza bongo te amboness komikitisa respect na batu bible bina biso so babeti litama koto babeti opesa litama musu babeta oya moni aleki otika ya lekayo oya moni ke ya yebitika ya yeba oya moni ke ya za malamu tika ya mona malamu me bazel ba fruit o eza kati na biso respect wana kati na biso sera Christ kati la batu mangala okoboya a respecta kutu mibali ya baninga te po ya sambela ka mobala mutu ko sakala ngati mobani ya pampamba wana sera Christ yo za nzambo kela mutu mais a outi l'église a outi l'intercession so botune kutu banzembo ya kofia yebi na ete ya fali ya yeba kane kutu batona na kiba bata mokili wana mais que yo ka langage ya sœur en Christ yo ka langage ya frère en Christ senga ta sœur service ya pamba bongo réponse ya opeso même frère mais ya ka église ba événement nyoso église azalaka ba programme nyoso église azanga kate mais respect zate na bana nzambe surtout basali na nzambe bo respecter bandimi to boy tata so simbi gege na o problème ezana ngote mais respecter na onde bandimi po bangonde ba comme ma témoignage pasteur na zaka rude na ndenge moko ko boy pasteur so katelo lingala na batango ba betela bango maboko pe balanda bango pe kaka elekela nga mutonde ngone fatika la nemo kona mwasi na bana po alen ay ba komikitisa ko bongo nezate pozo ozotia liloba na nzambe ozotia ndepo na batu misusu yo moko za kuna rude yo moko changement zate si tu ba mama pasteur na yebite mama pasteur la koma lokwa queen lokwa mwasi president ata Michelle Obama toza ko mona azovanda na batu na se yo ka niveau mbongo banango mwasi a president américain ba otale mokili mobimba moi ça président États-Unis yo kaka moi church ya 10 personnes babenge mama passer église kingani okomi boyi okanisi bobongi ilo te so bobonga me mobana obenga batu bafuta église te so bobonga bokozanga ba instrument malamu te soki bobonga bokozanga église abino moko na mboko te bokofutela te bokozapa na église na bino penda po bobonga mama passer komikiti seza te impolitesse respect zate dozo mona napenda côté ya uta mais soki côté uta rataki éducation zwango ata na bonzambe molimo mo santu musana ngo nini musala ya liloba oyo tozotanga butu moyo tozomibenga banane ezaka kapo otamwa na voiture na jeep
akoso mobali avandi na sima na ye kuna bazokumba bango to na mwana to na frère moko boyenda kenda kozwa ngeno na bino bato bokumba bango baba tulokwa binoti Kwina kitakutu na nzela azopesa batu mbote Kwini kaka nde bomona ke wana Yole ki kwina nini Na kombo po ya sala kombo mona tie Siko yo sala kombo na niveau nini Emsu na communauté même batu 10 bayibi na bango kutu église na binote Kaka ba pasteur bino na bino bobenga na kabosala ba kinzonzi na bino ya ki pasteur na ba réunion ya ki pasteur na babike mwasi ya pasteur songolo Ebongo soko ya vimbi kabwe Awo mona kutu batu te Bonjour ma pasteur Bonjour Hey Mama bongwana te Bozo bebi sa ministère a mibali na bino Bozo bebi sa ministère a ba pasteur Mama pasteur bizaleli mabe Mama pasteur mangala Mama pasteur a panze église na songi Mama pasteur a respecta ba frère église bana basi na bango kutu ba lekio mama pasteur Nozo respecta mbana bango te po mo bana za pasteur No Oya ka l'église lo kwa mo konzi lo ko le ki batu nyonso ama biso to tokenda pe bakayu yango ka to se pe bakayu pe to beta ka bakayu pe ka nde moko me kwina beta kayu te Michel ba maniveau ya levo ya kayu beta kayu beta ngote Oya pe dimanche na tongo pe 5h cleaning dina lady mama pasteur mena kati église zo nyoko la bandimo ndire ba to bonga bénédiction ko kasi fallait changement pe niveau pe changer mais ko changer ndeni aussi longtemps respect zate ozo respecter bandimi to so pesa bandimi valeur te église comme lokola na ko ba nini ni na bino bosala nini tableau na bino bilanga na bino bosibo sala boutique na bino bosala ndengo yaka na tongo fungoli shop otie ba prix ya biloko lelo ser wana ya ko sala bo lelo ser wana ko sala boy si tout ça qui fait tes années église maman passer la ça que lokote ba mama nde bazwa misala ba kende ko sala na kuna ko sala makayabo mama na kuna ko sala ngolo wana kuna ko sala loso mama passer ye kaka ko diriger mais yonde fola ki sa bolingo libosoti yonde fola ki sa solidarité wana liboso mama pasteur mama prophète Boami kondite, bino ko difo bomi kitisa soki Jésus akende ko vana na ndako zaché. Akia ko lia na ndako mutu masumbu. Soki Jésus ndimaki mwasi oya ndumba apangusa ye suki, azui suki apangusi ye makolo. Azui parfait a Pompeye. Yo leki Jésus nani po ya za nzambe. Bana nzambe soki to ana respect kati na biso. Toana komi kitsa kati na biso. Eloko penda pe yepe ningani eningiso penda po vandi pe maîtrise ko o santi pe no Saint-Esprit ko mosala. Sero na lobi na ngana vandi pe nyambo. Frère na provoquer ngana limbisi pe ambo. Dozuma pe ke no ezo changer kati na yo. Mais bino sko bo respectaka bato o ba pesa ka mbongo na église. Oya memela ka yo saki. Oya memela ko masola songi ya ba ser nyonso église. Nde muto yo respectaka. Po akokende Chine akomemelo kabelo wana ozo respecter ye mais ba mama o misusu baza simple na nzo ba mama o yoza ko respecter ne bango baza mutu ya na kati église na ministère ya mbali na yo ba o ba yaka pembeni ba wela bino ba kabelo e basaki ya Viviane ba koma mama passer la kochaka mutu koto yango nzope bango ne bazo bom église pas l'église catholique epanzana raté Pwani ba panzana ate. Bo finga bango bana bikekwe. Bango nde bandoki. Ba magicien. Même ba magicien ba panzana ate. Si ko bino kutu ba chrétien ba okesi ba kisa ngo yoka nemo bozo panzana. Na kisa ngo ba ko maîtriser ngo te na ba free mason ngo ba ko ka pe ko maîtriser ngo te. Omonite ke toka ngama biso kana Bible na ndenge ya solo molimo mosanta tambisa biso. Bana nzambe respect zate. Sera en Christ ko banda ko sambela nzamba lobi pasteur nzamba zako pambole tonga nzamba lobi na mikoleko ya miracle ko sale nzamba lobi bongo tanga ko silisa yoka langage ya ser yoka niveau ya ser bizaleli mabe respect na nukuta tara mutu avanda kaneza nango te
libota ne kutu bakoma binde ko na biso assemble la meto comprendre ko sambela nete pour a changer na eloko moko te. Meilleur secrétaire à pasteur. Yenda ko makamaka munyo so église. Yenda be makaba information so église. Bongo bénédiction ngo bande ko boko zo ngo ndenge nini. Miracle ngo ko salema ndini. Ngo ba passer ba ko sabiso ba ko mocha ba miselekete na mabumu. Aya cheli gorodo. Alesi batumatiti. Pona nini parce que biso tozo sosola te tozo lukanzambe a solo te. Ponga déjà soki na Saint-Esprit katinanga matita ngo ba melo sanga ngonde. Ok, ça nga délivrance à string ndenge nini. Ok, ko sanga na chambre ndenge nini. O bando sala nga délivrance bando pakola nga mafuta. Na tuna nanu la sanga verset au Jésus. To ye nzamba lobaka ke Paul zo mafuta o banda ko pakola mamona na kati anda ko mobali ni azate. Na otuno verset wana. Ou bien verset nini o ya rendez-vous passer nga no tokuta na hôtel po zo senga délivrance à dedans. Bimisela nga yango. Po nazana kati ya makomi po komi kiti seza kati nanga po nzambe nazo tambwisa bomo nanga parce que molimo mosantu ndako kamba ngai sero na kaka ya munoko wa ni mona ka saint kaka bango ndo akoya kana kobo kaka bango ko kaka ndia bimaki na église na passer la sale bakomi ko bima sanga mabe église po na nini abongwa na te respect zakati na été Délivrance ezaka mikonyoso. Meza makamusu pe soso délivrance et longwe kaka pe longwe pe sili pende konangai. Tokozonga pe anyoso na Egypte te. To sito longwa na Egypte te. Siko to bandozonga ka na Egypte mikolonyoso. Bana nzambe. To senga mulimo mosanto akamba biso asunga biso. Lo lenge ni toza kotambwisa ba vie na biso. Depuis ba eba na quartier mutu mangala tile loka mutu mangala. Depuis na quartier ba eba ke ser wana ya zaka soka lobby kutu ebotika na bino. Ser wana zaka insona tika kanga na sambela kananga na tika batu na zaka suna batute mais kuta ndenga zo répondre. Kuta ndenga zo loba. Kuta ndenga zo juger masolo batu. Na kati na église ba bi mwana nzamba boma moto mais ser moka yako peso rapport à ser mususu yo kotelo yako peso liboso. Tango na mususu pe kwa lisusu botongi lisusu na mususu ayaki. Mwana nzamba memaka kimia te. Obengi bandeko bovandi bosolo li ba mamomo ni to abana nzambe tozo sambela diable yaka toujours pona ko kabola nzamba yaka pona diable yaka pona ko sala ba ko sala boy. Comme to abana nzambe to boma moto. Omoni leko leki to luka kimia soki prière bo sali prière. So boko tape jeune po bandeko kimia ko takati na bango o sambeli pona bandeko. Mais yo ser tang ba ko elo li solo. Yo frère tang ba ko elo sujet. Ya ba passer kutunde kamusanga. So kaka lelo li solo salama ki ba bengi passer alo webi kutu kuna mama na mikolo ma mingi nanda kuna kuna kutu na mobane zo simba te bana kutu na parlons même pas. Omoni feta mnono tiko sala wana bata na gaz na ndaku te. Siko passer ko calculer que 2 semaines passées ba senga ki dim opesa kite. Ba senga ki contribution na kati ya sala ba opesa ba 200 po ba futa sali yo telema kite mo sali feta munene kasi zela dimanche ko yati. Musala bino ko sala ba feti. Mais ceux qui basengi bino mbongo na église bo pesa kate. Yango na banda kuna bino pe kimi ezate na mobali no pezo simba te bana kutu mawatro. Pasteur. Lisolo ba yela ki anda kwa mutu. Yo ye kote po mutona be maki 200. Po me maki 100. Po me maki 500. Mais bon to enjoy life na biso te. To ko sala ba feti te po yo sala église. Comme yo sala église nzambe na bia za provider. Apesi yo visa ko pesa pe provision. Boko boko condamné batu mutu akola taneso elamba bien te poza na église memi ngambo. Musala bino ka ko changer ba saki ba bilamba, memba mbonza bo pesa kate, dimi bo pesa kate. Siko to ko vivre te to tamla ko na makasa, pote ko pesa na église. E ba so na kutena mwa saki na ngasko mbona zani ngona na so mata mwa saki na nga bien na zape bien. Comment na nzambe pa ko za salite te? Yemo konza ba bino so l'or l'argent lui appartient. Alors bipo ba onyo so ba kondimele faut ba vivre ne sengo. Siko to tika ka ba l'autre la ne ba zaka ba kare ya malamu, ba voiture ya malamu na bino ba passer bango biso. Ezaka pe bongo te. E bongo siko kendo pesa ka papa passer bonsoir pasteur. Pasteur ko tondra monote. Aolanda mulonga ba ndi mususu wana. Nzonga ne po sala ki feti. Feti no sali ya bato mokili.
po se presa bata mokili ya ko pesa na biso ke so ka tya kuna na mabonda kuna yo kuto sala nzambe te po anointi fe utana likolo babi na salome utaki na likolo kititi na se mutako semaine église na no moko passer ya ndumba ya songi za na respecte ya impoli là c'est ngo pe ko seme kontakati ba miso pe ba sosola le ba na pe ko seme ozo réponse nini depuis po banda ko pesa changement ni les na vie na yo tala passer ozo chambongo église na tala prophète ozo chambongo église na hein bana nzambe respect zate po déjà mwana nzambe soko zarudi soko zo respecter na nzambe oyo sambela kate po nzambe na bisa za nzambe douceur azan nzamba bolingo azan nzamba kimia azan nzamba solution azan nzambe sika peso okepe na moto e matio pendo bandiko kitisa akitisi motema na mutu decision ngaki azwa na mutu makamana ngaka sala abi mama nzamba pambola yo webi ke conseil opesa kinga na vandi na réfléchir merci nzamba mona yo mutu amokila bila nu porte conseil opesa ki elelo tanga olala lobi ala muki ayoki penda kimia mungongo na yo muto te yakie ebandi kozonga te mama nana lobaki nanga boy mama nana lobaki boy mama nana lobaki boy soki na sali boy na komona boy soko yo mwana nzambo memaka nini mobano mutu asali yo ndenge bana nga kutu pona ngai omone eza na pese punition kolobise te soki oti mpe mosala kolambele te mwana na nzambe ayano na pepo amemoka na poto nde amonela ko bongo soki alinga kotika bana azo voyager komeka kutu kozwa su bana ete adébrouiller ye moko oza pe mwana musala na ete après tout yo mwana nzambe na kati ya libota ya bato ozopanza libota ya bato yo mwana nzambe ololakisa moninga bolingo olakisa ndeni akovivre na yaya na ye na kati na bonzambe soki yaya ne pe aza na mabunga na comportement kaka leki na ye akososola ye moko pe achanger po elobeli na biso nde bengaka bana nzambe eza te soki mama na nakomola tamvuela azwi babiloko oyo ya baindien atia komo tambola boye na bible na maboko nde banzimeli nzambe nanga non ube mama na atiaka ne maquillage te ye penda asambelaka solo monaka te suki ne naturel kaso kalati alata aka barobe na basapatu moko ya bapufu ndenge wana bato bayaka epa nzambe mpo na ndenge wana te elobeli na yo changement kati na yo mutu tango azotala azopenda amu abite openda asambelaka solo mutu musu penda mwana moni abi yo sambelaka oseki musabi kotala bondiro osambela mingi poko silede kosambela et puis lede ko bongwana eza pe na ba frère na ba sœur na ba sœur na ba sœur na ba pasteur na ba pasteur na ba frère na ba prophète donc wana ba lève biso nyonso po nzambe eza pe kaka ba étape ndenge mwana botamaka abandi ko vanda abandi ko nguluma atelemi akomi ko tambola akomi ko loba akomi ko développer ti bon nzambe peza ndenge wana yo siko depo bongwana ozaka na niveau ko vanda minu pe bimi nanu te po soki minu bimi mwana nzambe okoma na langage malamu mwana nzambe okoma na respect yo mwana nzambe bakima koka bi sera na jumu so akatela pasteur lingalo bike biso to vanda na to ningana même pasteur ayo mamo respecta kaite obike mobala frère kingana ngaka lobaneka bo nenga pesa e retour ate biso to banga sera na église mtalobaka ne azate frère na kutu ya sakana kate logique te logique ni na buzoba ndengwana batu babanga te pas bazobanga ne pas impoli ongalo baka vérité ngala banga mutu te mwana nzambe mutamokela bi toute vérité n'est pas bonne à dire bibla bipe makamusu etika la ka ndengwana tozana bezo to yeba te makamusu ezaka pona nzambe bana na nzambe nga utu soka sakana ngana lobele vérité za loba na nzambe. That's the only truth. Liloba na nzambe kaka yango vérité. Tola loso ko moni mama nana na likama mabali ngo lobelanga na rudeness ngani sinde ko lobelanga vérité te. Zongi sanga na makomi. Tali sanga makomi. Mama nana lilobelobi boy. Mama nana take mwana nzambe parole de Dieu. Tala nzambe pa siko aloba boy. Et puis le bananza mango lobelanga ngo pe na ndenge nini? Ngana lobaka vérité. Vérité. Mutamokilabi, toute vérité n'est pas bonne à dire. Babi, avant de parler, il faut tourner langue na 7 fois. De yo mwana nzambe musuma comme ça vo loba. Il faut ozo loba nini.
faut pas lusalo le mona yo po malobozolo ba ebetsa batu mabakute esungande batu ebota ba fruit asika kati na vie ya batu na sakana te na loba na pupolaka opopola te wana roots wana respecter et puis elle sous toi ba bantu ki bantu ya biso ngoto to bungisa kutimi na biso wapi kutimi nyoso ba komisa ngo kindoki kutimi nyoso za kindoki te kasi fa totika kolia pe ba semuna ba pondu to luka kangwao totika pe ba mafuta mbile totika ba mbisa okaka totika ba mbinzo totika ba mukiongi po eza kutimi na biso ti kutimi kaka na wana kutimi kindoki respect oba koko na biso bazaka nango yaya za yaya leki akotika la leki ya musupe poza leki amona kolo bano heni au na kati ya batu azobosa na koza responsable azobosa na peke okola ozana bana oza pe na famille okambaka mais comme amoni ki ya yango na respect kutezate yo za leki par rapport à quoi na cause appelle leki mena leki na sagesse mususu via zobenga pe mutu petit yo okozola ngama pla wana kuno zobenga mobali ya mutu na mwasi na bana na ndaku irresponsable akendaka musala zongi ozobenga petit yo poyo za vie respect zate wana ba petit bakoli na misu nanga ba osukola ba maya mbula e ba maya mbula ngo esila kateti lelo o ba petit bakoli na misu na biso ba okima kima na ba katira ba mamla ba beta ba banda ba kwema kolongulu vie comme responsable vie akoma na mwasi na bana nano azobotama na misu na ngate tozomona ye mwana mukie naza su mwana mukie topenga na koma kutu na koko na mama ya bana responsable respect zate batu bana respecte batu baba impoli mobali mususu azana kata ndako paza na mwasi alinga bando make batu mususu bazaka ba célibataire donc kola bano eni a po ya moni ki aza na mwasi mwasi naza pona yo aza pour batu nyoso te respect zate c'est mususu mabino baleke po bolingi ko bomba ba mabala wa mais c'est rappel balo vana ba mususu zango pe abienti ovana no poza no pa mtu azo aza pete wapa na place okende pete biso to vana na papa na bina to umeli bambule belé mais so to bandi okota na kati deep ana préféré kutuna za célibataire c'est rozo ça no ka compliment ba né mais osepela kana ote wa malheureuse zala na respect na mutu na circonstance nyo swaza nango na position nyo swaza nango respecter ye ngana sina kene pa copine nga Magi Kinsiona moi ça vient nga Faustin mwana bango asuka Amira wana zaki soki na 2 ans nazo benga ye nakanga ye photo tema na linga ke mingi Amira come Amira mwana na tomboka na ngai nana leave me alone why Amira picho leave me alone I'm tired to baluka biso so totala mutango lo bana nga mu tired to seka pona nini amoni ke nazo déranger na lo balo bebele so nazo te seka na lingite mama na natikanga ko bongo sikonga mama mukolo lo kwa ngai aka poto ana poto leki yonde nana ngwaza leki na kati na biso to tinda aboniko senga ka service muto ko tele makei ezaka te oyonde leki na biso nyoso awa mena ko zapele ki mena leki bino na sagesse na ko zapele ki na leki bino pe na makambo ebele yoza yaya ya mbula mena evangeli ne zaleli oza no mona mukie nothing sagesse kuto ezate vie na ya poto kala biso to na ba 80 kingani bino kutu na ba Kishasa na bo na ba Afrika na bozo souffrir vie be bozo souffrir be biso to akandemo muti to ta mapeka na ba makadama ngo ya poto to mwa pe msunga na ba pay slip na ngavio na pay slip to sala no kutu te depo ya poto kaka vie ba 30 na poto ba 40 na poto vio za ta na pay slip te respect siko so ba petit ba marqué ba petit apoto ba comment ba impoli ngala ba kabaza ba impolité ba bi le respect commence par soi-même. Parce que ceux qui ont vu se respecter, yo sero se respecter, yo passer se respecter, bandimi pe ba ko respecter yo, batu pe ba ko respecter yo. Yo mo ko so mi pe sa respect so doit pe son respect, yo nan, nzambe, oza nzambe te. Kwani mutu amokila lobi respecte-toi. Donc mi respecter yo moko. Ceux qui
nga nazo mi respecter évangéliste dana ko respecter nga so nazo mi respecter moi ce n'est pas ko respecter nga so ki nazo se respecter ba leki nga pe ba ko respecter nga mais ça te po bango baba leki na loba anyhow po babanga kanga no oto po bango ba respecter kanga no respect fo banana nga moko ngai ya hein bilo bokoma kae baleki alobe lelo lobe bazaka na respect sute baleki ngo tokoma ko banga bango ko tinda bango mais yo tango tinda ka leki ngo tindela ke ndenge nini tango luka ko senga leki ngo service est-ce que tala ka emploi du temps leki o tala ka time tio baleki ou bien kaka leki na ngandeni lobi na bezo ke tika nga na Dalston te ya na appointment ay bongo appointment ngo cancel ngo te azuna nu priorité makamna ai ache pembeni azu priorité yo ya ache liboso mais ce que so ka ebiso moya sala ngo ezate okangeli ennemi baleki ngo bakoma to sengi bango service balinga kate no ya so sola te Toana mboka ya makambo, toana mboka mokilezo kene mangu vitesse. Donc mutunam toana programme nae. Nga kutu programme briske simba kate eleka kapete. Mutunyo so pembe na nga yebi. Na koza pena vani na nga na naku na kosala te. Na ebisio no. Because you have to respect me. Parce que tango zo respecte nga, o respecte vina nga. Soko za na besoin na edeyo, okobenga nga lundi pour na rendez-vous à jeudi. Maman nana, est-ce que jeudi ko za disponible? Nazana besoin o edenga oketika nga to na pekam. Nazana besoin oke place moko boke kotika nga. Na ko a problème ezate to kosala yango. Ou bien témoin to sala jour boy. Moko la mukateka na tongo benginga po mama na ero azana e free akende kotika nga. No way. Free na nga msezo senga na zana nga na zo méditer. Free na nga msezo senga na tala makamni na kacha ndaku na ngezoleka. Free na nga msezo senga na raisonner makamni ya vina nga. Emzu freedom nanga na minso na za free error nezo senga na ni kataba porte na lukara ba bloko ni na ndako ezate emzu biloko neto bimaka na panzaki na banda kozongi sa bloko nanga na ordre eza ko bima sa programme te et puis langage ni ndango ba sengela ka service ango Comment vient mususu petit yom to na voiture fait eza samedi oko kende ozo benga déjà petit yom to za na voiture à vous-même to za na respecter hein. Petit homme toza na voiture fait ya banana samedi oko kende pona lingio zwangai tala biso ka bakare ezate mais petit pe asomba ka simba molo kwa yo tu m'appelle vieux pe slip ezate na basel pe slip ezate parce que tu bakoma na bango pe ko sala tama dina ledi nae netango bengile kino mobile par exemple na pesa neti Frank Frank papa boni bien na ndako boza bien na bana na ngana yeba soki samedi oko kende feti pona lingaki pena kende no elongo ponga moya transport eza mobulu soki oza na bato ko kena bango te okipe ko zwangai. That's the way he walk. Elobeli na yo. Bozo benga ka petit na tokola na bango quartier moko na limité te. Abanga nga kutumba be abanga ko na tango Kishasa. Na tango a respect toi. Bano na Kishasa bazaka na respect bakoma ana poto bakoma bateti po yo serozo se respecter te. Po yo viozo se respecter te. D'abord, le respect commence par soi-même. Bano bakoma ba impolite. Yo moko ndo impoli. Nga mutata za impoli nde na binde na vivre nae. Pona ko lukana provoquer que impolitesse na été. Pa mutu nyoso za na impolitesse, mutu nyoso za na liboma. Po soki to bipeto sirika to yaka pe maboma. Mais to koma ko senga Saint-Esprit, sagesse. Ezako kitsa biso mulimo na nzambe ezako pesa kimia. Et comme na place ko siliko kiti na place ko zongi sabomi kiti si mutemsa moni ozoba ondimi lo ba nzambe zo alokumu. Ya kanisa lekio to ya kanisa ganya yebi nyoso no yebi nyoso te. Amen, amen, amen. Nzamba pambola bandeko nyonso ba okomela ngai ndeko na nga dina mungongo nzamba pambola yo Nadine blessing nzamba amona yo nzamba pambola mama la nga Frida Mayala nzamba pambola esika yo zali God bless, God bless, God bless. Nzamba pambola ndeko na nga Giselle Mat nzamba amona bino place bozali nzamba pambola bino ndeko na nga Pati Ilumbe nzamba pambola yo ndeko na ngai Joël Nyembo petite sœur et moi nzamba mona yo mama Belotire na nzamba mona yo Bibles mama la nga nazo luka yo le 13 pousa ni ndeko na nga Beleti ozo mona na te ya nzamba pa molesika yo zali
Nzambe amona bino nyonso batu boza kolanda nga na minute oyo bande ko to tambola na bolingo. Oyebi ke so bolingo etamboli kati na biso respect. Komi kitisa wana ememaka ebele na kati na batu. Bo remarquer pe communauté na biso ko koma soudé, ba église ko koma ko tambola bomoko po komi kitisa ezali. Respect ezali. Pasteur ba koma lokola ata bata wenge na wera soto za wenge panzani me wera pena jibe so bakutani basolola ka bazaka pe musu likampe baza bango nyonso to ensemble mais abiso division kota kana ba pasteur bat ba kotsa biso ba division na église o pasteur akoma na mwa kana ya bandimi na ye ngundimi musu to kata bilamba pona pasteur me kata bilamba pona nzambe te ndeko sosola nzambe nini ozo sambela pasteur nini ozo kene olanda na église oyo lingo katela bilamba na pasteur abiso na yaka mabe mais nzambe soka fungole miso ya pasteur wana okorega ko mukaliboso nyataka na église na ye zala fana nzambe ko zala nzambe fana pasteur te pasteur azombanke batu benga papa na pembeni papa mo ndongo lobaki bongo lobaki malamu te na miso na batu papa yo za mosali na nzambe mama mono za mama pasteur et mama pasteur azaka bote mama foza na komikitsa mama fosola ka mama foza la boy yango na pambola ka mama Esther moi sa pasteur Joël Longo nzamba mona mama Esther place ozali na pambola ka mama na mingi pona ambones kati na ye sans oublier mama nanga Hélène Kumu na mona nanga ba mama no mama nana nazali wana anytime pona musana nzambe mais mama passer mususu po asala no ta émission ata likame faiba osambela ka wapi eta dami na yo ezanini yo nzambe kakati to immigration ozotu nanga mboka na uta where you come from obota ba mukolo nini kombo na yo nani est-ce que yo za nzambe po juger eta dami nanga est-ce que yo za nzambe po église ngana uta mais so za na saint esprit ko l'action déjà ngana zalite soki na za nzambe toko yeba parce musuku doze sanga ngana le kakala ba émission ba église nanga na supporta kama kama église nanga et donc musala nzambe musuba sala kezaka nzambe te yo kaka église nonde ya nzambe seke nzambe osambela kaza nzambe ya Abraham te soki za nzambe Abraham nzambe Isaac nzambe Jacob o nzambe kabola mai nebale o to benga kaye mokonzi na bakonzi nzambe to benga ke le roi des rois o balobi atindaki mwana na ye moko pona bolingo kati na batu nyonso akufi makile tangi yo sikolobi église mon église ya yo pasteur yango yo supportaka ba evre église na yo mondimi église nini musa siko pasteur nonde nani père spirituel nonde nani nga père spirituel ngeza ka saint esprit yo ye mutakamba kanga ye muta la musakanga na tongo nzambe wana ko ya mwana ngana na lingi lelo sala bo mwana ngana na lelo ngana koma tana rendez-vous esika place na zokeni fona bisa nzambe mukolo na rendez-vous na yonde ko kisa yango sika te volonté na we salema soki za yo te sala empêchement po ba osanga pelo mote po emsu na okeno za réponse malamu te mais mukolo nzamba bongisa ki pona nga réponse malamu ekozala eloko na pe ko leka bien pona nini po nzambe mutazo kambanga bana nzambe respect respect kati na biso respect zate batu bazo respecter batu te viens kutu sona kute na olobele mabe ya na kuta tonga kingai ya soka tonga kyoluka ya na ndenga bien te ya nana ba bisinga place mo bozalaki lisolo la ki boy na ebite pona nini emso ko expliquer nga problème yango ezaki ndenge nini mais ye kutu nana wana na lukaka etaba ya misusu ngana leki na ete na mwana mama na bango te yo ngande balobaka mbala moka bandi ko déconner tangu mususu mutamemelo pe message alobi malamu te bato ba reporta ka ba na ba message webi pe lisolongo te na betela kyango na cadre nini soko tuninga na kimia na respect ngape na ko répondre na respect et puis respect entre biso na biso bana nzambe respect entre biso na biso ba camarade soki na camarade no na mwana ote so na camarade no na esclave na ote so na camarade no na moumbu na ote toza ba camarade tokoza pe ba ami ono soka biso tozo mimo na nde to benganaka tokoza pe ba ma copine mais ma copine faut respect pe zalaka osolaka na muninga ndeni yo mona kayo ndo katela baninga mangala basi ba mesana na nga babike na Zakarud oza mulimo mabe ya ozangisa baninga kimia
Yebe tango katela baninga mangala na osukisa bango ndeni. Tango benga muninga na kolobela Yo ka tango lobeli moningo pesi kimia. Non. Après le bébé ma copine limbisanga kande na lobaki bongo. Non. Il faut te tourner ka langi na bisa volo bana muninga. Avant pas benga muninga bandolo ba n'importe quoi. Kanisa lobby. Po yozo mona siko na lelo na minicho po yolzu décision. E bongo lobby wana kuna. Oyebi yango? Hein? Il faut tozaka na respect entre biso na biso. Makamni lozo bimisa na munoko na yo. Batunsu ba na facilité ko loba impolitesse. Batunsu ba na facilité ko loba bêtise. Batunsu ba na facilité ko swear. Hein? Oma pa muninga penda bolobi na muninga n'importe quoi. Emsu na ndenge nzoto neto na ndenge ya défaut na ye. Yo moni olobi bien. Yo nzambo kela e. Yo posa ba parti musu pesa na ngope bien te. Ebe mona muninga msu na miso abato lingo bando kisa muninga na banda kolobele depuis kala. Na kompona kaete. Siko ka so mina miso abatinde saini. Oza muninga mabe, oza na respect na muninga te parce que so zo respecter muninga jamais ko reprocher na public ndengwana. So ko zo respecter muninga okoluka te place batu baza po ba mona ke yondo yebi koloba. Mais so balandi ba défaut ya yo moko is more so ki than anything. Hein? Respect. Rudeness. Soko bandiko fingo bandiko sosolo bandiko loba. Omona loko ndo yebi koloba tunyoso me batu baloba ba ezali oso apeso ka de tout. Mbili ya bure. Zole. Mibale kaka. Ovani pendo tali bobi nzambe na kende kaka. Miyolo baka ta. Okanso yebi koloba te. Oza buriki zero. Nasali nanga boye, nasali sinyi te. Boke no lukela nga mama na nasala ki sinyi ya batu wana. Nga ya batu, nasali boye zero. Na boye, abino bokoma kotale la batu ba emission. Na ba clip. Nga nasali zero. Nasali sinyi te. Respect na baleki, respect na bayaya, respect na bana na biso, respect na basali na nzambe, basali na nzambe respect na banzimi. Mama pasteur surtout bino bozo betsa biso mabaku, na elenga ko église za kasute. Langage ya basera en Christ mabe makasi. Soki bo sambela ke église moko respecter, so bo sambela ke église moko ta ko respecter yo te. Wana bo nzambe nini wana? Yeza en sens te? Hein? Yo respectaka bat église na bino. Yo zaka na bolingo na bat église na bino. Soko bat église muso zoka bato bangala. To bat église te. Toza corps de Christ. Tozo sambela nzambe moko akufela kibiso ne kulusu. Nzambo atinda ki mwana na ye. Oto benga kai Giovanni si Jova Rafa El Shaddai Emmanuel. Olo bina zali nzela solo pe bomoy. Loba yo tato la kanzambe mususu. Ngana kenda minga église anglophone, jamais na tikala ko abandonner l'église nga ba congolais. Na kenda ke église nyoso sœur nyoso na benga ke sœur, frère nyoso na benga ka frère. Na croix kuta lobi waza ko sala volonté ya papa na ngai ndeko na nga. Jésus lobaki ngo ne kulusu. Waza ko sala volonté ya papa na nga. Yende ndeko na nga. Siko sœur na pas sembla ka l'église pas passer songolo. Yo pas sembla pas passer songolo. Kwani boko za famille. Comme ya ensemble la kakuna biso na bango toyoka na kate ozolo bape passer na biso na passer na bango bayoka na kate yoka niveau na bandimi bakotisa bango comme lokola biso na Iraki kuna soto ke na Iraki ba bombe beti soki bata ba bombe bayeko to yo soki bali kaida ba che bombe Usama Bin Laden na koma na l'église na batuna ke kuna na place na bazaka na mabanga wana nde ba passer ba koma belé na bandimi na bango basala kana bango ya ba rebelle. Pour les hommes sans nzambe tes églises nzambe te pour église nzambe kabola kate pour na kapete na surtout oyo so ki église musu zo sala loko ba église musu ba okende te so ki église à côté zo sala bango ba ko soutenir ya bango so ki kuna basali campagne jour bango ba lokipe ba provoquer loko mona une église na bango ba musu ba kende kuna te so ki ka sera uti une église bango ke kutu dimanche une église mususu mama yo komo kende kuna otiki musala no awa otiki kiti no nesika oyo me kuna peke na ka parole de Dieu
nzamba lobi apesi mutu na gift na ye yo passer le cause na gift à délivrance mais côté akende kuna musu ya prophétie passer na musu ba ke kokuta na pena makamsu nzamba zaki na besoin lobele jour wana atindi na église wana ke kokuta na nango mais musu ko bakoma lokona bandimi lokola remote control ngako to remote control te naza ya nzambe naza ya pasteur te naza ya prophète te naza ya évangéliste te naza ya pakala songolo te soki docteur soki bishop whatever no naza ya nzambe nakoya na etonga pona kumisa nzambe nakoya na etonga pona sala musala na nzambe that's it mais soki passer no mangala kwa remote control luka paso ba remote wana ipala ngele kate simba na ngote ba pile ko sila kaka sui ko so fina remote tui remote saka isute mama na fire bana nzambe ba ser en Christ ba ponaka batuna bango et surtout so bakata na matanga to na feso bakutani omona bavandika na kwe moko bango na bango bana nzambe isolé le kwa batamawa bwana ndoki mwana nzambe so komi nesika tieli lo bana nzambe la kisa bon nzambe na yo solola na bana na nzambe la kisa bango partager bolingo tia kimia esika mawezali tia esengo esika mawezali mwana nzambe azaka ndenge wana mwana nzamba zate sebo comme vana kwena bino après mbala ya biso to ke ilobi église ango songi so kande bobi mona bobande ko tonga batu bazena matanga omona ki sera nenga kotaki atela omona ki basuki achake ba rouge ba sera Christ mais ba vana ki na kwe kabo boni kasi ba sera église nane ba vana ka pe 2 heures bitata kana 1 heure na pamba ba calculer makamyo so na kati ya matanga wana ba komi na basaki ba mama boti kala malamu te nzama pa mola bino biso to ke ba ndoki ba hypocrite esika nyoso mwana nzamba leka katika kelembo esika nyoso mwana nzamba leka katika kesengo me bango tangu bayake na musu bache baba kitambana bango lokutona basoma na dalson ya noir ya mawa bazima ba matora bango bache na ba sharp bakoti ba ser ba ye bango basali na nzambe mama botika malamu tala kabiso lobi toza na veille yango tokei kaka tangu bazokota mama umuna kiserwana na bodi yango alati na tai na ye na basuki ndeko soko teki liloba nesika wana toucher serwana ako changer ba body wana ti soko teki sere sika na yo koma ke memaki esengo ako lukaza la lokola yote ke yo bimapo yaki kokanga otuka ifo mona bango na cuisine ba vanda ki ebele bango nyoso batela kaka na ba phone baso beta ba masolo. Est-ce que okendaki na cuisine osololi na bango? Est-ce que okendaki na cuisine la kisi bango bonzambe na yo? Ba mama bozana loko na kuko sunga bino na sala ta mikate na sukola ta basa to bongisa ta cuisine na kati ya kosala bango pe oza kote ape bango passer en Christ surtout ya ba mama passer nde na yaka mabe mama passer so akoti na matanga vandi kuna ba queen mama passer ba ilo nini mai mai mama passer ba ilo ni mikate mama mikate na mwamba mama mama passer okena esika te ali lo ba nzambe mama paso ke nesika la kisa bolingo nesika yo komi kota na cuisine ede na misala lendi sa mutu waza na problème ezate fo bozela kaka dadi azo ya ko ya koteya bongo yo de povana na ba église musano nini wana mobane mtazote kasi mama pasteur ndeye papa mtazote ya kuna kasi bete ya ba mamati depo banda mama passer songi botambo ko mabi webi ke ba matanga musu betsa batu mabaku ser na biso ne batu azakana bango yo yo nani po juger musu batu na kutu ser azakana bango ndi bana bolingo bango ndi bazola len mama passer balala pena matanga te wana soka sa ya tie ba fantasy avimba di boy mama passer na biso bonda bani bango ndi balengaka mama passer boko mama meloko nini ndeko za poser boni mututi ye kutifa ko la kisa bolingo ne sika wana aye patiki lipamboli ki mama passer nzambe ifana lukela ngo verset na bible ba pesa biso pena ki mama passer wana elakisi nini euta pe wapi to monaka queen penda ke na mboka batu ba pese ba cadeau ya mboka wana
soki bato na bavandaka pe boye babongisaki mpona omona pe akiti avanda alobi teke nana bakiti ya baor natambolaka na bapunda soki ya baor soki banini no accepte bato wana selon culture na bango mais ntango ya kozonga na place na kikui na ye acontinue role na ye tozomona ngo meme na basi ya mikonzi tokoki kolenda ata na bawana te ntango oza mwasi apase aza kokamba bato mama oza mpe ka mwasi ya mokonzi te yaya mama pasteur bizaleli na yo sœur na biso akamakasi na modération ye tolingaka na ete mama modératrice vanda wana mama modératrice asi atonda ki avimbi bon modératrice akosa modération na matanga te modératrice akotea na matanga te alendisa bato makasi ka na église ya bilongo yo so omonela kasi lakisa bonzambe no lesika wana te bandima yo ndenge bandimaki Paul akota bo babi ye ko boma biso azokosa nzambe mutatindi yete Paul affronta bango yo siko ke nesika moko boy kasi affronta bango te liloba na nzambe lakisa bonzambe na yo respect bana na nzambe yaya mi pesa respect leki akopesa o respect vie mi pesa respect leki pe akopesa o respect mama pasteur papa pasteur prophète évangéliste onyo saza kosala nzambe bo respecter banzimi baza baumbu na binote bandi musuku to bakima église likola enveloppe azwa mundi mususu akima na église pa promettre ko pesa mbonga zo banga ya po passer a kolobela ye ata vous-même pas jusque là mama koma ka so amoni numéro ya passer abi na ezwa ka enveloppe fallait na pesa 200 même mususu ça pe na contre-temps basere bakoma ko kima église likola ba enveloppe basimba na maboko ye moko ba facture belé makambo belé soka calculer 200 livres ça ta ba $300 maman ni na Kinshasa zobela emso atinda ki pe na Congo sera koma kasoba be masisi zo mona mikolo na koya mais moya lo bezate ke nazwa ki enveloppe na prometa ki pasteur eloko maman pasteur na moyen na zwango na nute sera préfère vendre une église et puis tanga ko fuma ne pasteur azolo belo ndira azaki obligé bien pasteur asimbisa ki mbongo na pa pesa na église mutakolo ba pe asale akosala eloko ngo me contre te salami poto za bato na konzi malelo me minu nango yebi yango te eloko moko pe ko se présenter pe salami et pe si contre temps passer bani baba misaba na misana binote pata mona musara azo déserve respect ba musicien chrétien ma mingi mama wa mingi vraiment Gisèle Mata amen amen mama Dina amen nzambe apambola bino bandeko nyoso ba Holanda biso lo na Regina na mama Dina na otale kuto ebelete pona oseka mais na oloba kaka respect na musa na nzambe respect na muto osela ngai life donc faut musale kende bien bo sentir te mama Dina lelo évangéliste azate DM5 nzama pambola bino bandeko sika bozali amen amen mama la ngai sido Cisco bongo nzamba pambola sister de moi évangéliste atindela kyo numéro mama Cisco obengi ngate nzamba pambola yo bandeko na ngai respect c'est tout na mboko ya poto toza vie musuma pesa yo yakawa vie benga pe mutu yo ata bino moko ata moko tango zolo bango viozo mona te za malamu te na basero ba yo za leki na ngai yaka my little sister little la kisini to ye ko l'anglais ko my little sister mama ya bana responsable mama sa le ka ba 25 à 30 zo benga little sister ata yangi te me little sister boye ko la pe bangli yanguti soko bi anglais te benga leki na nga mwasi ke little webi little c'est la kisini respect babi le respect commence par soi-même to mona ba seba frère musu ba simba ba kiti baba ma pasteur pasteur comme ko modire frère o ko modire te simba te yondo solo li bien te o respecta ka batute si tu na ba réunion ba papa mona pa pasteur azolo bana ba papa ngo pe ba vandi pe apetamba ko bima pasteur pe na modèle solo li bete bozongi sa ena nzela
Tout le monde en a parlé, mais bazo wolo la na Voilà qu'on a le bi, voilà on a le bi, voilà le bi. Mais maintenant on va tambongo. Et maintenant on se passer à zo le bébé quoi banamike. A épée l'église à telle mission moi sinon bandi ko le bébé na kati église. Après to longo église mais bo sungi ete. Ko longo église te. O lobelie, ye pe vandise na miso abatu. O lobele pe na miso abatu. Po bato na ba ko panza pesa ngonengo lobela ki après longwe. On les a encourager ba bêtise. Hein? Respect. Balé qui bope ça peut ba respect. Ceux qui ont comment kosomba no ba griffe belé, o koma na mbongo belozo tambola na karabi o koma ko simba kle babi musapia suka. Respectez pe ba yaya te. Ata yaya zakane na makulaza nene lo côté. Respectez yaya. Hein? Tebe la ta no collection nyo so asigo za na temps, za na page. Yaya ko takane mo ba Zara, mo ba Primark. Moi Batinel, respectez à taille. Baya poto buzoba. Soko buzoba ngona ya poto. Yo vandisa ki ya solo ile na buzoba wana. Ndenge bokoma kwa englober ba ya ngonyo so ya buzoba. Magre mutamokila loba soki lilala moka kopola basangisi na nyoso epoli ba ya nyoso ba buzoba te. Ba ya pe malamu bazali. Yo pele ki yeba nilo zo se comporter devant bayaya. Si tu es maman pasteur nde tout kakanga ya ngaye. Maman pasteur benga bandimi na téléphone bando fingane bango Aba mi bengi maman pasteur. Atombo li pa téléphone de na mba na yo mo ndenge za wana e yelelelelelele. Akati pe téléphone. Moi si a pasteur. Ah come on. Wana mundimi abeli libomba bandio benga batu. Lukai pa na ye solo la na ye. Expliquer ye. Poza nzambe na hotel. Bama passe babo mama ministère a mibali na bino. Batu bazoya po mobali no ateya, ka bazoya po na yote. Bayaka po mobali no ateya, ka mibenga pe pasteur, afungola pe église. Yango bandimi bayaka. Bayaka po baza ba umbu te po baza ba esclave te. Bayaka pe po bandimela ka nzambe oyo. Bandimela ka liloba na nzambe yango bayaka na église. Donc bayaka pour la plaisir te. Po muto la mukaka na ndaku na ye chaque dimanche asukolaka aya na ndaku neka po ya kosala plaisir na eloko moko bo pesa bango pe mbongo te eloko te. Bandimi bana besoin respect. Baza bana ya nzambe nzambe moko respecta bango. Pour ceux qui nzamba bandi ko exposer biso libanda na ndimite kenga manana na bimata libanda mais azo respecter biso azo bomba oya mabe. Pona nipo ya nzamba lingi biso mingi. E bongo sike binoka bato na ba église na bino na banana na bino bolingo bana ko sambwisa ka biso po ani. Hein? Tozo ya pona liloba na nzambe. Tozo ya te potoza ba umbu na bino te. Jade la perle, bonsoir, bonsoir. Furaha Kamangos, Nzamba Pambula yonde konanga isika yozali. God bless you. Thank you so much. Respect. Langage na yo. Batu bakoma ba rude. Batu bakoma ba insola. Bamona lokola basimba mokili suki. Mais mokolo Nzamba ko beta yo. Akomi soto na mbeto a maladi. Po suki sabiso kandengwana Nakasi na munoko na pose la route journée ko sila Na fiere onyo so yo sala kabon so to ko sila Ba passer di mama balekela biso combien? Toyo ka bango souté Pona nini? Rudeness na banzimi. Basi na bango rude. Me baninga misusu basali 32 ans église. Ce que faut mon église ko benga ngo mega church. Na ibi bako baza bata Freemason, bango nyoso baza Freemason te. Po nzambe na biso azali. Bandimi asolo pe bazali. Mais de ko bande église. Ozo fungola 3 branches à 10 personnes, 10 personnes, 10 personnes. Après, ben, il y a ba branche belé. Mi examiner. Depuis bande église, on coupe ça 1500 ban limité. Mais baninga bazoya bazo bande église, il faut mon anointing. Ozo que l'église pendant le bi, maman passer aux anointing ko le kambal na. O senti pas moi ça passer à zoté. O senti pas moi ça passer à zo pesa conseil. Ozo senti pas moi ça passer à zo bonne la pona mutu.
ndeko nanga Fanny basala nzamba pambola o sister Dema, God bless you. Même pas ça passer nga musala nezaka na ngonga te yanga te za pasteur o ezala ya yote za babengo mama pasteur kasipwani babengo nana po yo fo sunga mbalo na ministère ozana pona songi te pasteur peno so zwi kaye peno bandiko tanga bandimi combien bakenda kendo tuna bakoma biso bizalela mwasi nao na ki impolitesse no pasteur no tekimisa bato église comportement mabe na biso ba sere mususu ba église na ba frère to kimisa bande ko mususu ba kim église likolo na biso ndeko to sosola nzambe ni toza ko sambela respect bandeko to susula esika ni toza kokende kosambela bana nzambe to susula Saint-Esprit za kosala kati na yo Saint-Esprit za ko changer vie na yo bana nzambe to susula to changer langage na biso. Respect. Namoni bandeko mususu batindi message awa. Balobi nazo sala émission na kanda na place na lobaki ke bavandisa ba pasteur batu mususu ba sepelité. Oya ko sepela sepeli, oya ko sepela te a sepelité. Bible, même na catholique, balobi ya malamu sanyo yo zuit. Oya mabosa nyo tikit. Yo siko soko sepelité po bavandisa ba pasteur na question yo monaki na likamu na lobaki. Wana par na yo. Pona nini pona ne touche pas mewe, kasi yango bazo saka na basere na kati église. Yango bazo sala buzobati. Baza batu solola na pasteur vanisa pasteur talisaye yango hypocrisie nezo boma biso ba chrétien hypocrisie na ba chrétien bolingi vérité te balo bela pasteur te basimba pasteur te bavandisa pasteur te pasteur c'est qui aza mutu azane na onso azo salela nzambe potango sisa pe kote comme le kwa yo nanga bako vana te bazo déconner ba ça n'importe quoi mais bible zo le bela biso ba faux prophète ba faux pasteur pas di bible zo le bela bango kasi yebisa pe bible bakata ba page wana comme olingi ba le bela ba pasteur te nzaba bina biso nini na tango na suka bakoya bo sosola bananga siko soka ebeke ba pasteur mabe bakoya pona le bango na kati ya bible po lingi ba betela ka ba pasteur maboko ba vo le bela pasteur te po yo moni yango mabe ngana na kanda te nazo te liloba ndenge sengeli nazo solola ndenge sengeli yo moni nga naza na kanda seke yo ndo za na kanda nanga ponga na kanda na uti naza ko te liloba na nzambe naza ko loba ndenge sengeli soki makomi lobi ba fo bazali bo sosola ba ina ba miracle lokute zanga mutolo lobi yango te kasi kata bible yote kata yango longola ba verset yango po ba toucher bango te po bango pe alokutane batonzi ebeleti botika confusion na bana nzambe mutu soka longo église aka ko sala église côté musu passer la benge rebelle yaza na droit na benge rebelle yabi rebelle la kisini mutu na mtazana calling na ye yo po bandaki ndenge ni ngazo sala nzambe oyo moni question na ngeza malamu te wana yo kaka amen mama nanga Gisèle Mata lobi pourquoi tolinga ka vérité te za mawa mingi yes mama nangai Belle Marmine Carlito vraiment lobi c'est la vérité amen oyo moni ke ngana toucher ba passer na yo oyo mona bango ba nzambe to yo passer na toucher sosola soki ozana na défaut te to za pomite ba ko vandisa yo te
Mais ba solo laka. Parce que nazo sala mabe toko kenda na bakwen kwete bandimi zo ki église. Toko kenda na bakwen kwete to sala ka makita to banda ko beta ba mabaku non. Papa likambolo ba keza mabe. Papa solo li mabe. Aza mutu. Et président Koutaza na soki asali mabe ba ko benga na réunion ba vandi ba solo li pona mboka. Mboka zo tambola malamu te peuple lobi boye. Peuple va se révolter, peuple va marcher. To changer décision auto zwa ki to sala ngo boye. Et bon ouais pasteur. Soit les zo sala nzambe. Nga zana kanda te yono zana kanda nanga yono zana kanda nanga zana kanda te na kotika pe ko zana kanda te pona mwana nzambe balo bela ba pasteur te ba fanisa ba pasteur te na pe na église te na binicho na nga na studio e évangéliste Dani babini no benga nanga c'est la vérité. By fire, by force, by power. To comme na tanga de true worshiper. Yango Bible zo luka. Ba oba ko worship na vérité, na truth. Bible so when you know the truth will set you free. Ndeko atindi question na yo ozo ko déclarer so ki na lobi mabe o elengisa nongate. Na katoliki balobi wazana mato ya koyoka yoki. Wazana motema kondima nzimi. Soki omoni ondimi yango te, gloire à Dieu. Soki omoni makamanga na zolo beza malamu te, gloire à Dieu. Me ba ope baza ko sunga malango bazali. Passer la nzambe te, nzambe kutu na vanda pa na kiti, na osola na ye. Nazo yebisa ye. Nzambe na bini koto solo li bien te, papa za wapi. Nzambe kutu to solo la kana ye ebongo muto mokili poazana ni pasteur prophète asimi nini clé alola asimi pa maraba moy asimi via mutu place kutu na kokisele 45 pasteur ayebaki utete nzambe akomisa kinga lobi kaka nzambe na nde ayebi botika ko intimider bana nzambe nga intimider ngate po oya simbinga za makasi na sambela nzamba lokutate na sambela nzamba solo epi naza ko vanda te pona ba vanti to na sepelisa mutu moko boy to batu ba mona nga boy to na luka soki ba bezi soki ba yeba na no nazo samu sana nzambe nazo ko solo na bana nzambe peuple de Dieu bongo Jésus moko to aya ba boya e banzima ete nana benga bezebul ba benga nganga ba benga ebo bazongisa boy o abito bela makilane o e komi ni ndoki e bongo ngana nande nana bezo munyo so nzimanga na bezo munyo so nzimanga te nzamba za nzamba kotika la nzambe muntu motika zo place nzamba za te bolingi ba hypocrisie bon ba pasteur bon zangisa boye bon lobate bon matisa bote aussi longtemps église azokufa aussi longtemps bandimba vende bena kacha banda ulikola ba comportement passé ba lobate bino batushaka bino te mais ya muninga ba bimisi ya gegebe to bo matisi mapeka na ba passer to ba komi koloba aboniko Toza na besoin changement. Toza na besoin bandimba ki mak église te. Toza na besoin bato bazoya bazwa lobiko. Bandimba koma ko changer ba église lokola bilamba. Eza normalité? Eza normalité? Les lois n'ont pas passé, le bac pas passé, le pas passé, le passé pas. Azo mona clarté na place azali. Ba misupe ba vana na église ba koma na bango ka ba fan. Kaka pona za kana passé poso na kepeta ko benganga. Respect. Bana nzambe to tambola na respect. Molimo mo santo a changé ba vie na biso, a changé kati na biso. Bana nzambe. Luka elongi nzambe na solo.
banda ko étudier langage na yo ta la présence no bisika yo kenda ba place yo kota ba place yo komaka ezali les ezalaka ndeni comportement no ezalaka ndeni langage no ezalaka ndeni ba toucher ba pasteur te pasteur akenda ka campagne na ba mama avoyager ka na ba mama pas na zo ba papa te ba lo bate osoma ba zi frère ba tia na kati ya chamba pakoli will kasi ba parler ba frère ba will to mona kati bango ba za na milimu te bango ba na besoin de délivrance te ka ba mani ba za na besoin will kutoza pe na chaîne bakate la batu mindelo te okoya no soute bakati émission poso bakati pe émission na kena balabala nanda internet 24 hours live Facebook toleka mutakosa muninga zate Nzambe apambola mama Nicole Queen. Abi wana eza ba distraction ya pamba kolanda bango te. Zolo ba vérité. Nzambe amona mama langa Aziza Maimona nzambe apambola o sister. Mana nzambe to changer bizale na biso. Mana nzambe to changer langage na biso. Mana nzambe to sosola totika kozala ba fana ya batu, zala fana ya nzambe. Kozala hypocrite te. Pour pas la songolo opo kingani non to linga nzambe wana koleka poso ko lingi nzambe mingi omona pe vino banda kozala transformer makambo pe katune banda ko changer kaka boy omona pe langage no ngoko loba bope komi ka ko kende yango moko sanke yo loba pona ni parce que comme vana mingi na présence na nzambe po babi ya bongolaka abalolaka pe abandela nyoso batu bayeba ka impoli batu bayeba ko zaka rude sera so akatelo lingala mais nzambo na transformer yo nzambo na changer yo apeso identité ya sika apeso monoko ya sika eloko moko elekela nzambe na biso ezate et pourquoi batebele bazo changer te soso l'église ozo kende esika omibenga chrétien ya mutu to ya nzambe. Parce que ce qu'on a en Zambé, l'ilobala comme te bano transformer bani ko changer yo. Siko yo sambe la kanani e. Okende la kanani po passer boko la quartier moko. Te po azaka camarade grand frère nanga. Yango na kenda ke église na ye. O te moi ça passer la za yana biso a quartier to kola ensemble. Do yo kenda pona ba récompense ko sepelisa batu. Dozo kende ko sambela po boyeba na kana mutu wana bo dozo kende pona nzambe te yango zo mona tozo zwa bien te yango zo mona ba problème zo zale belé na ba chrétien batu bazo tanga makomi bien te batu bazo sola makomi bien te Sister Ranga Barbara Gomez nzambe amona ya pambola yo mwasi ya José Sosongo nzamba pambola pa yo zali Amoni pe l'homme de ma vie Arthur Mwanangongo na ligne nzambe ya pambola yo. Bafana ya ba église. Kasi yango mususu asiriki ya ba simi ba pasteur. Ne touchez pas mewe. Yendo yo kolo ba mewe. Nzambe tanga ko banda ko pupola one by one. Tozo ke na tangwa sukati. Do passer aye na share lobeli batu batiki ya bimi akei. Ba famille passer la ko telemisa bango penda lobeli bango pe boy. Wabi comme bazaka close ba passer ba longwa likola langage mabe ya pasteur. Likola comportement mabe ya pasteur ba regretter ba kenda. Tangu musupe passer azo tambwa na mabunga ba ko na passer ba vanisi ba solo na e. Sko tangu ba tamba zo ke na réputation mabe église. Bazo mona ngo mabe malamu pardon. Kasi ngo nezo ba mabe ba église it. Tala kutu ba proche de ba kenda ba koma koloba boy mais soki ba solo la ki na pasteur ba bisi papa monye loko boy za malamu te soki ayo kite bo koti mabondeli na ye to bo bondeli pona nzambe pe akosala parce que satan na pe ya kokota kasi na basali na ye passer azo kanse mtazo sala ngo mais satan na mtazo utiliser passer pour makamane salem siko soki biso bana nzambe tozo ninga ko solo la te to lingi ko vanda te elo ni tozo tonga division. Au moins passer musu réputation que na langwa pamba ebite diable akotaka kati na ye na tawana muta détruira ki église.
yo sikobi ba solo na pasteur te ba vandi sa pasteur te nzambe kutu tozo vandi se to vandi poto solo la Mondongo Cap res nzamba pambola yo e mama fongola yango mobimba nzambe apambola yo pona na vrai sujet oyo ba fanatique ya ba serviteur ya nzambe ekoma kaka o koloba mabe ba mosali na nzambe te refrarara nzambo za wapi o Shilo nzambe abikamwa le roi des rois le seigneur des seigneurs oya siminga za makasi kombo na Yesu Kristo ata mokile boy konzima oya lobi nde yango ekosalema pona nga moto na elaka akufaka te jamais kino bilaka na ekokisa makati na nga liloba na ekoganga to sosola to tika kozala bafana ya ba pasteur soka za na problème na pasteur à côté kuna ope okoti bino banzimbo koti apala bina bango bomona bango na chere bwana kuna invité aye siko bino bato boswana ki banzimi bokota ki bosuka ka wapi pona nini monguna soka koti modela bokova na te te to kota jeune pona pasteur na biso likambo oyo ngeme ma division na kati ya ba chrétien. Est-ce que papa église peut bandimi to vanda plateau bandimi ko ta bonne pour na ba pasteur beto zaka pour na soutenir bango na mabe na pasteur na biso penda to ko yindi sa to ko loba to komi ko sa pera ba émission pour na ko kotela ba pasteur na biso ole to ba keno na minute monguna nde akoti to telema ba solo laka mokile salema na liloba na pesa ki exemple à parlement akutu ba vanda so likamba pesa ki ba moni yindi ba bitete to vanda to solo la population eza na esengote loko sali mabe ememi ba dégâts siko passer so kazo panze église ba lobi pe kate ba sikiye akasi botika pe gege avanda nae e botika pe sala ki gege nae pone bezo luka bo corriger na makambo so ke zabongo to ezabongo te hein bana nzambe to sa ba fana nzambe po ata eloko ndenge nyine yo ko zano fana mututé ba sera en Christ rudi sera côté kuna so moni sera l'église mususu comme passer na ba on a passer au bazo kanate ne ba kuta na ba place ba kata na mangala honzi matin siko tuli bango bikasi bango bandima passer kingani te ate te bongo te bana nzambe to bongisa langage na biso mutu pe ya moni penda ke no bango basambela ka l'église bo batali na koloba na bino na ndenge na bino nzambe na bino confondre bato wana nyoso po mondimo za ko représenter église na yo so boye bakango te oza ko représenter pasteur au place yo sambelaka do to bazomona ka bandi minde ya kingani yango wana ko ezaka ne balobaka bana baza ko représenter biso ba para pota mtazo mona mona lobi kasi éducation za ba para na ite ba para ne ba pesa éducation te yango peso tambola na église yango peso tambola na ba chrétien kala te toko ke na suka émission na biso poto zo kende presque na suka akanisi to sololi na peuple de Dieu nzamba lingi bino mingi alingi to luka na solo alobi na biso ke to sala volonté à papa na ye poso to sala volonté à papa na ye bizali na biso ko changer etambo na biso ko changer koloba na biso ko changer bolingo ko régner kati na biso chrétien cause ataza na sali vende ko na zo souffrir ata one pendant OPCT mais aza chrétien toyoka ba témoignage belé ndeko musu na église za kozanga place akolala ba pese na famille moko église ate pas passer alala kana cuisine to na salon bana kutia mundimi wana ba pesa kata mutu na respecte po avanda na ndaku na bango mais tozomi benga bana nzambe soko moni ko kausalisa mutu te ko memena ndaku te po kenyoko lae po ba mona kana libanda ke yo zwa ke po aider ko aider na oyete tika ya nyoko ma nzambe akokuta na mutu moko ko aider na nzela to tika ba hypocrisie wana
ya kozwa mutu kaka po aider po bamona ke ya salisaka ya zwaka mais mutu wana na kati ndako no azonyo kwama vraiment tika nzamba ko sala mutu akuta ne pa ko aider po nzamba tika ba oya été comme ya nzimela kanzamba na sambela kanzamba wana do nzamba ko sala ka okuta na mutu bana nzambe to tambola na respect to tika ki impolitesse ki insolente kati na biso to tika kutunga na tikela ke tante nga na zaka mabenga na yaka mabe non na yaka mabane faut changer langage na biso faut changer na koma ya nzambe na koma ko sambela bana nzambe zamba lingi bino mingi alinginga pe mingi to koba toujours na liloba to lembate to tanga makomi mingi to meditaka mingi to vandaka mingi na présence en nzambe omoni ta on sala ka mingi na ba Facebook na ba WhatsApp na ba n'importe quoi na ba téléphone na préféré olukata ko sambela so ko tanga bible te banda ko sambela banda ko tala munene na nzambe banda ko tala bolingwa nzambe kati na bomo inayo banda ko sala makambo nzamba zo sala yekola ta ko bondela yeba ta ko kumisa nzambe wana poso ko tabi tana la muka kalisu ni na fungola kaliboso anzamba na za malamu tana la muka malobani na bimisaka anzamba na za malamu neli na tele makana mbetu nzamba na yebi nzambe gloire à toi makoloni na kisaka na lokola mbetu na ngata na zo kita liboso nzamba bolingo mutu muso alala na mbetu amata ko kape kitsa makoloti akoma paralyser mbala moko meyo nzamba la muso kiti na mbetu soko bandi ko tala makambo na nyonso ana ba kombo ebelele leketa ba 1000 aza the living God covenant keeping God aza na ba kombo ebele nzambe wana za powerful God aza miracle working God is the mighty God ana ba kombo ebele oko banda ko benga e is the king of the king the lord of the to benga ke alpha pe omega aza mokonzi ya bakonzi omba etelema pende komi libanga po yaleka aza nzambe ya makamba minene so bando tala bakombo ne okokoma ta livre kaka soko zo kanisa bandiko koma do mona monena nzambe okine lengi ya nzambe wana ndeko nange koma ta po sala mabozo ozo kasomo pozo tala ka bolamu ya nzambe oya sala ka makambo ya sala ka okokangote. Alors bien abiso, when you know the truth will set you free. Poto comme free on ezakati na liloba na ye. Alors bien je suis le chemin, la vie et la vérité. Do ya zanzela solo pe bomoy. Yo ka niveau azali. Zwa siko ka phrase wana azali nzela solo pe bomoy. Donc nzela vino ezana maboko na ye, bomoy ya vino ezana maboko na ye, vérité ya vino ezana maboko na ye po yende nyonso. Yo ka niveau azali. Alors be seek first the kingdom of God. To luka bokonzi na likolo e bongo nyonso ko pesa mela biso. Do pozo voiture, ozo mabota, ozo mabala, ozo kimia, ozo santé malamu, olata bien, ozo ngisabo ya esengo okozangwe pai na ye. Soki oluki bokonzi na likolo makomi na ye kati na makomi na ye. Kati na ko veiller na ko prier. Bible bina biso prier sans cesse. Donc kati na koza na présence na nzambe ndio omona pe komi koza na respect Saint-Esprit za ko éduquer yo. Tang musuba paraba zwaki yangote emso environnement place okolaki emsusu ba blessé mususu okola nango e komisa yo kanda e komisa yo rude. Emso okola na affection te yango e komisa yo ndenge wana. Mais siko tango ozoza na makomi ozolukelongi na nzambe Saint-Esprit za ko transformer yo eza ko changer vie na yo. Omona langage na yo ezaleli na yo ko vanda na yo demo ko komi na kimia kati no komi na freedom komi na sécurité kati no po ebike no nzambe nde asimbinga po yo ko kiko milongisa te maître vie na yo eza nzambe mokonza vie na yo eza nzambe yango na kokena kotika bino na pokwa na lelo tangu musuna ozongela bino na deuxième émission na biso na évangéliste Dani nzambe apambola bino ba onyoso boza kolanda nga mbote na ba mama mapamboli nyonso mbote na bana nga na linga mingi koko na nga malakai Shilo Kasongo nzambe apambola yo
Shilo Kinsiona Nzamba Pambola yo, Amira Kinsiona, Plamedi Kasongo Nzamba Pambola bino, mwana nga priske pa yo zali Nzamba mona yo, mama love you so much. Nzambe na lola, amona bino, akanisela bino, tokutani lisusu, nangonga ekoya, après Pasteur Nunes, glory be to God. Au revoir, bana Nzambe, bye bye. Women of Destiny, la femme du destin. Quand j'étais encore dans la